www.casarima.fr. Vidéo chrétien en exclusivité, tapez www.casarima.fr. Tonight I want to share briefly. Lelo nalina tena mokuse, and then I will pray. Pewana na kubondela. Ask your neighbor, how are you? Tuna vwazena yo bone ozamalam. I've been sharing. Nazaraki kukabola la bino. I said in life. Nalobaki na bomo inabiso. If you see a successful man, soko mone moto aza succès, he has principle. Azana ba principe. A man without principles, moto azangi ba principe, he will fail. Akokwea. You will not manage. Okokwene libosote. You must have principles. Esengele ozana ba principe that govern your life. Wana ekokuvir bomo inayo. If you're going to be a millionaire, there are certain things you must do in order to become a millionaire. You don't just wake up in the morning and you find yourself a millionaire. There are principles. Tell your neighbor principle. Yep, sa voisin principe. Yep, sa anglais principles. Principles. Amen. Amen. There are principles. Is that about principle of the kingdom? Yabokonze. If you follow the principles, soko lani ba principle. Well. Olani yako malamu malamu malamu. You will be raised. Wana okotombwa ma. Amen. Amen. Tell your neighbor you'll be raised. Lobana vazia okotombwa ma. Principle number one. Ba principe ya liboso. God spoke to Abraham. Nzambe aloberaki Abraham. And he said to Abraham. Alobina Abraham. Abraham. Alobina Abraham. Come out of your family. Bimana libota na yo. I'm taking you to a land. Nazombe mwana mabelo yo. But God did not give him an address. Men nzamba peza ki address there. He just took him. Amemi ya kaka. Let me tell you. Tika na ibisa yo. If you are a child of God. Soko za mwana na nzambe. You must learn to live and walk by faith. If sengali ko yeko la kotambo la peko longwa na par la fwa. You walk by faith. Ozo tambola parfois. You don't know where you're going. Oyebita chozo kende. But you're going by faith. Nolobi parfois. Abraham begins to go. Abraham abanaki ko kende. But he's going by faith. Azo kene kana kondima. No address. Address ezate. But he's going by faith. Menafua kaka. Na sakoli pona yo. Sakola. Okokoma kuna parfois. Yes. Ah yoka mena bango na bimili banda. Nalobi okokoma kuna parfois. Sema. Faith. Kondima. Is a principle. Eza principe. Secret number one of Abraham. Secret ya liboso ya Abraham. He was a man of faith. Azalaki motakondima. He feared not. Abanga kite. Even if he didn't see. Ata kwa mona kite. He believed. Andima kikaka. Tell your neighbor believe. Yevisa voisin ndima. Tell your neighbor believe. Loba ndima. Tell your neighbor believe. Yevisa ndima. Come on, tell him believe. Yevisa voisin ndima. I prophesy to you that if you believe tonight, that sickness is gone. I said that sickness is gone. I said poverty is gone. By faith, I prophesy no man will be able to stand before you. By faith. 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 You are more than a conqueror. Que vainqueur by par faith. La foi le bambé.
So Abraham begins to go. Abraham abaniko kende. By faith. Na kondima. He doesn't know where you are going. Ayeba kita zokene wapi. But he's going by faith. Mazokene kana kondima. Where are you going? Ozokene wapi. I'm just going. Nazokene kaka. But I'm going by faith. Mena zokena fua. I don't know where I'm going. Nayebi tena zokene wapi. You don't need to know. Esengene to yeba. You need to believe. Esengene kaka kondima. Oh, how will I get healed? Nakozo yangone gani? How will I get healed? Ndenge nini nakobika? By faith. Parla fua. Believe it. Eh. Believe it. Ndima yango. Believe it. Ndima yango. When you believe it, soko ndimi, it shall be yours. Eko salamela yo. Listen. Yoka. You cannot get it. Oko kita kozo yango. Unless you believe it. Soko ndimi te. You can't get it. Oko kozo yango te. Unless you believe it. Kaka soko ndimi. Principle number one. Prince Aliboso. You must believe it. Esengelo ndima. That voyage. Voyage wana. You must believe it. Oko ndima yango. That healing. Magari gerezo. You must believe it. Esengelo ndima. That marriage. Malaj. Marriage. Mariage wana. You must believe it. Esengelo ndima yango. If you don't believe it. Soko ndimite. Forget it. Bosana yango. So when you come here, come believing it, that I'm going, I'm taking it by faith. Even if Apotre Baraka Mugisha does not touch me, but I believe that from far, when we begin to pray, I am going to receive my miracle. I will receive my miracle. You are international. I prophesy international anointing. Miracle onction international. Lobambe. Tell your neighbor international anointing. Yebisa vode loba onction international. International anointing. Loba onction international. International anointing. Onction international. Let me tell you, that which will not kill you. I say it will not kill you. Listen, yoka. That sickness maladi wana will not kill you. If it kills you, soke bomiyo, you are the one who has allowed it. Yonde person jelaite bomayo. But if tonight you say no, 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 it will know. How? I know. By faith. Listen. Yoka. By faith, par la foi, I'm going to pray. Nakobondela. You receive that job. Pe yoko za musalawana. That job is yours. Musalawana za yo. That job is yours. Musalawana za yo. That job is yours. Musalawana za yo. By faith, par la foi, I'm going to pray. Nakobondela. They will not remove you. Bakolongola yote. But they will raise you. Me bakotombola yo. Oh, I said they will raise you. Nalobi bakotombola yo. I said they will raise you. Nalobi bakotombola yo. They will not remove you. Others will be removed. But you will stay. God bless you. You will stay. You will stay. Why? You have a principle of faith. Faith principle. Faith principle. Principe ya kondima. You must believe. Even when you are still looking with one eye. Ata uzako tala kana lisu moko. You are remaining with one eye. Uzali kana lisu moko. But you are believing. Ozondima yango. You are remaining with one leg. Otikale kana li lekolo moko. But you are still believing. Mozondima kaka. But even if I have one leg. Ata kona zala lekolo moko. One day. Mokolo moko. I will stand again. Nako tele malisuso. Tell your neighbor. Yebisa voisin. Believe. Dima. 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 Tonight, lelo, if you believe, soko ndimi, miracles will happen. Miracle kwa salama. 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 How? Ndenge nini? By faith. Par la foi lo bambe. How will I get married? Ndenge nina kobala. By faith. Par foi. How will I build my house? Ndenge nina kotonga ndako nangai. By faith. Par foi. Oh, beta maboko makasi na milolo. Beta milolo ya bien milolo. By faith. Par la foi. By faith. Par la foi. Abraham. Abraham. He has a voice. Ayoki vua. Go. Kende. To a land. Namabele. But God never give address. Menzamba pesi address te. Say go.
Abraham goes. Abraham like a blind man. He goes. And God says, when you get there, you will know. When you get there, you know. Mama, Mama, when your right fiancé comes, soki fiancé na yo aye, you will know. Okoyeba. Amen. Hey. Yeah. When your right day arrives, soki mokolo na yo ekoki, you will know. Okoyeba yango. How? Amen. By faith. Par la foi. By faith. Par la foi. When your day of healing arrives, soki mokolo na yo ya guérison ekoki, you will know. Okoyeba yango. How? Ndenge nini? Par la foi. Faith. Yes. Amen. Ezalute zate. Can you ask a pregnant woman? How do you know? Can you? Can you ask a pregnant woman? How do you know that you're pregnant? He feels it. Even if the pregnancy is for 2 days, he feels it. Oh, I give you a pregnancy of your miracle. Zembi. Zemi. Pregnancy. Zemi. Pregnancy. Zemi. Pregnancy. Zemi. Pregnancy. Zemi. Pregnancy. Zemi. Pregnancy. Zemi. Of your job. Ya musala na yo. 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 Pregnancy. Zemi. In Jesus' name. Ya komo na Yesu. Receive it now. Ya bayango. Receive it now. Ya bayango sikoyo. Receive it now. Ya bayango sikoyo. Pesa ngameni ambulai. Receive it now. Ya bayango. So actually, there are certain situations that come to your life to raise you. Not everything has come to kill you. Not everything. Some have come to take you to another. Some has come to make sure that you can be seen. You know why I'm preaching in English? Because not long from now, you are going to America. So I'm going to preach in English. You, when you are hearing, begin to get small by small. Small by small. Because by the time you get to the airport of Brussels, you know how to speak. Oh yeah, bandenge ni nokoko lo banaba. Some little English. Mwa banglais muke muke. Okay. Okay, okay. Yes. Start with okay, okay. Banana okay, okay. Okay, okay, okay. Okay, namoni ba te bela ba kotika lawa. Ah, ngana zoka mwa. Say okay, okay. Loba okay, okay. How? Ndenge nini? By faith. Par la foi. Amen. Oh, yes. You the way I see you. Yo ndenge na zoma na yo. You're not going to end here. Yoko osuka wate. You. Turn to your neighbor, say you. Look at you, say you. Tell him the way I see you. Tell him the way I see you. You are not going to end here. Listen. Yoka. Even if you don't go, the prophecy will go on your children. Come, let us walk together. The prophecy is going to you, even to your children. Your children, they are not going to learn in Kinshasa. They must go to Belgium, France, Canada, USA, États-Unis. How? Well, by faith. Do you have the money? I don't have the money. But I have faith. Amen. How are you going to do it? I have faith principle. I don't move by sight. I move by faith. I speak things which are not as though they are. Mugisha, what are you talking about? Mugisha, ndenge nzolo bayango. Do you know my family? Ngana yebi. Do you know my family? Eske yo yebi family nangai? We are poor. Ngana zop biso nzo babola. We are all poor. Biso nyoso babola. I'm not talking about your family. Ngana zolo bapona family na yote. I'm talking the word of God. Nzolo balilo bana nzambe.
I don't need to know your family. I want to tell you about the Jesus who can pick Peter. Who can pick Peter? Who is nothing and make him the first pope? You know Mugisha, I am not educated. I'm not talking about your education. Not your education. What I'm saying is whether you are short. Whether you are short. Whether you are tall. Whether you are educated. Whether you are not educated. These words I'm saying. These words that I'm saying, you believe them. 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 And they happen to you by faith. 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 To survive in Kinshasa, you must have a faith principle. Stop telling people, oh, have mercy upon me. No one needs to have mercy on you. No one needs to have mercy on you. Mercy. Have faith. Faith principle. Principe ya foi. Attracts miracles. Yango ebenda ka miracle. As a faith principle, attracts miracles. Fresh principle, principe ya foi, attracts elevation. Ebenda ke elevation. Now, sikoyo, if you are a man or a woman who works by faith, soko zali mobali to mwasi atambola kana kondima, you do the word of God to the letter. Ozo salela liloba na nzambe to the. You do everything that the word says. Oko sala liloba na nzambe ala lettre ndenge liloba na nzambe lobi na yo. If you're sick, soko zobela. What does the word say about sickness? Ndenge nini lilobe lobi pona by malady? He said, by my stripes, elobi na mapipi na ngai, you are healed. Bobigi side so bobigi same deja. What do you do? Soko osala nini? You enter into a faith principle. Okoti na kati na principle ya foi. You receive the word. Oyambi liloba. And say, I'm not supposed to be. My healing was provided for. 2,000 years ago. 2,000 ans passé. When Jesus died on the cross, he said it is finished. It was finished before I was sick. So why am I sick? I receive my healing by faith. I receive my healing by faith. I receive my healing by faith. You cannot access. You cannot connect unless you connect by faith. Il faut que tu connectes na kati na kondima. Amen na yoza moke mingi. Listen, yoka. I usually even tell people. Na yeba kamingi na yebisa kabatu mingi. If you are giving, soki ozo pesa is not a giving of faith. Ezali ko pesa ya kondima te. Don't give. Ko pesa pete. If your faith, soki kondima na yo. Faith. If your tithe, soki dim na yo, is not a tithe of faith. E pesa mene na nzela ya kondima te. Don't give it. Ko pesa yango te. Because you not receive. Pote ko zwa eloko te. When you give, me soko pesi. By faith. Na foi. When you tithe, soki pesi dim. You must do it by faith. E sangro sala ngona foi. Because it is a principle. Pote is a principle. So anything outside faith, eloko nyonso za libanda ya foi, is a sin. Eza masumu. Amen ezali. Even when you eat, you must eat in faith. If you don't eat in faith, if you don't eat with faith, it is a sin. So people who don't believe, they are sinners. The greatest sin, le plus grand péché, is not to believe. That's why the Bible says, you must believe in the Lord Jesus. Nous devons croire en Seigneur Jésus Christ. You receive him. Oyambi yango. Even when you receive him, soki oyambi ye,
even when you don't see him. Faith. Kondima. How am I going to heaven? Have you ever seen heaven? No. I believe that heaven is there. I don't need to see. That's what I'm saying. You are a millionaire. Amen. Do I have to see it? Do I have to see it? No. I have to believe it. Doctor. Doctor, when I used to tell you a millionaire, did I need to see it? I believed it. Even when everything around you said no, we believed it. We believe it. We are people of faith. Papa Tosanzambe, you believe it. You believe it. Even when everything says no. You say no. I have a word. I have a word. In my heart. I must go there. I must reach there. I must touch. What my grandfather has never touched. I must build a house. Not long from now. 2015. You are going to build a house. But it will be upstairs. Do you believe it? Yes. Don't ask how. The one who has said it, he knows how. Betela Yesu maboko makasi. Beta maboko kwa lokumu na Yesu. Hey! Hey! Beta fire koto trois fois. Fire! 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 Faith principle. Kondima ya fua. Now let us look at a second principle. Siko tozotanga deuxième principe. It's called tithe principle. Ezali principe ya dim. Tell your neighbor tithe principle. Yebisa fadan loba principe ya dim. Tombola mongongo loba principe ya dim. Talk like you have a mouth. Loba lokolo zana monoko loba principe ya dim. Talk like you have a mouth, please. Loba lokolo zana monoko principe ya dim. Genesis. Talk like you have a mouth. Loba lokolo zana monoko principe ya dim. Genesis. Genèse 14:11. Chapitre 14 verset 11. Makashata brota sata. Genesis chapter 14. Tozana Genèse chapitre 14 verse 11. Tozana verset 12. What does it say, please? Totangi na kombo na Yesu. I will read in English and then you read in Lingala. Okay. Then they took all the goods of Sodom and Gomorrah and all their provisions and went their way. They also took Lot, Abraham's brother's son, who dwelt in Sodom, and his goods, and departed. 13. Then one who had escaped came and told Abraham and the Hebrew, for he dwelt by the terebinth trees of Moor, the Amorite, brother of Eshcol, and brother of Anar. And they were allies with Abraham. Now when Abraham heard that armed his 318 trained servants who were born in his own house and went in pursuit as far as Dan. He divided his forces against them by night, and he and his servants attacked them and pursued them as far as Hobah, which is north of Damascus. So he brought back all the goods and also brought back his brother Lot and his goods, as well as the women and the people. And the king of Sodom went out to meet him at the valley of Shever. That is the king's valley after his return from the defeat of Shaldolama and the kings who are with him. Then Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine. He was the priest of the Most High. And he blessed him and said, blessed be Abraham of God Most High, possessor of heaven and earth, who has delivered the enemies into your hand. And he gave him a tithe of all. This is the event. Tanga kat tolobi on Stephen. Totangi na kombo na Yesu. Bakonzi mine oye balonga ki. Bakamata ki bomengo nyonso ya Sodom na Gomor.
na biloko nyonso ya kolia bakei na yango bakanga ki pe lota mwana ya ndeko ya Abraham pe ba memaki bomengo nyonso ya zalaki na yango pamba te lota zalaki kovanda na Sodom kasi moto moko akimaki pe ayaki koyebisa sango yango epai ya Abraham moebre Abraham ajala ki kovanda pene pene ya banzete ya Mwariti moko kombo na ye Mab ndeko ya Eshokol pe ye Aner azalaki koyoka na malamu na bango misato tango Abraham ayoka kite bakangi ndeko na ye asangisi bato na ye nyonso oyo bakangaki na bitumba bato 318 pe alandi bakonzi wana tina mboka Dan bongo akaboli bato na ye na ba ekipe pe abandi bitumba na butu alongi banguna wana alandi bango tina Ob epa ya likolo ya mboka Damas pe azongi na biloko nyonso oyo babotolaki na basi pe na bato nyonso ajongi pe na lota mwana ya ndeko na ye na bomengo na ye 17 tango Abraham ajongi na bitumba oyo alongaki Kedor Lomo na bakonzi oyo bazalaki na ye mokonzi ya Sodomo aye mpona kokutana na ye na zamba ya Shao oyo ezalaki na se ya bangomba babengaka yango pe esika ya bokonzi na se ya bangomba Melchisedek mokonzi ya Salem ye pe aye amemi mapa na vin ye ajalaki kosambela nzambe ya likolo azalaki kutu nganga nzambe azalaki kutu nani nganga nzambe azalaki kutu nani nganga nzambe oh speak loud loba pena makasi azalaki Azalaki nani? Nganga nzambe. Loba lokoloza na munoko. Azalaki? Tombola mongongo. Azalaki nani? Nganga nzambe. Aha. Apakoli apamoli Abraham boye. Nzambe oyo asala likolo na se. Apambola yo Abraham. Lokumu na nzambe ya likolo. Ye moto akweisi banguna na yo. Bongo Abraham akamati biloko ye abotolaki apesi nganga nzambe Melchisedek eteni moko na kati ya biteni jomi na sima apesi nini eteni moko na biteni jomi wana lingo lobali dim aha yes kasi Abraham ajongisi na kati teleke na kombo ya Yahweh nzambe oyo asala likolo na se hallelujah Amen. Ladies and gentlemen, we have talked about the faith principle. Now, we see a man of faith. He has another principle. That's a principle of tithe. Principe ya dim. Tell your neighbor dim. Yep, so was dim. Dim. Come on, shout dim. Loba makasi dim. Dim. Oh, na yoki ebiete loba dim. Ganga makasi. Dim. Ganga makasi na yoka yo. Dim. Tunafaze. Opesa kadimu wapi? Opesa kadimu wapi? Tunaye opesa nga wapi? Opesa ka wapi? Ladies and gentlemen. Elengomo wasibe mbali. A problem came. Probleme yaki. Problem came. Probleme yaki. When the problem came. Tango probleme ye. They came to Sodom and Gomorrah. Ba ye na Sodom na Gomorrah. The enemies attacked. Banguna ba ye kuatake. They took ndeko ya Abraham. Bazi ndeko ya Abraham. Ladies and gentlemen. Balinga mi. Anything that will try to attack your family, if you give tithe, it will not succeed. Amen. Listen to me. Anything that will attack your family, your children, if you give your tithe, if you are a tither, it will not succeed. Ladies and gentlemen, they attack, they do a mistake, they attack the brother, the relative of Abraham. Abraham, the man of faith. Abraham mutuna kondima. Abraham with the principle of faith. Abraham principia kondima. Abraham principle of tither. Abraham principia dim.
The Bible says he organizes 300 men. Il a organisé 300 personnes. That means Abraham. Ezan Abraham was a millionaire. Azaki millionaire. He had 300 people. Azaki na 300 personnes in his church. Na kati na église na ye. In his charge. Na kati na charge na ye. 300. 300. He organized them. A organisé bango. He went to attack. Ake ku attaquer. How? Ndengani? By faith. Par la foi. Knowing that God is with him. Ayebete nzamba se longo na ye. He went and attacked. He went and attacked. Ladies and gentlemen, every time you see war, tango nyoso moni bitumba, you see tithe. Esengeli omona di. You see tithe. Why do we tithe? Why do we tithe? Ndenga nini tokoki ko pesa di? We tithe. To pesa kadi? To overcome war. Pona kolonga bitumba. Every time God sees tithe, he sees your enemy. Every time God sees your tithe, that is the only time he goes to your enemies. He sees your enemies. He says, I'm the Lord of hosts. God of hosts. When you tithe, I have come to fight your enemies. Now, this is a mistake we do. We don't tithe all. We tithe half. Omona mutu. Azamona nzambe. Lendi azui 1,000 francs. Combien? 1,000 francs. Bakabolile combien? 1,000 francs. Mardi ba pesi elisusu 1,000 francs. Mercredi ba pesi elisusu 1,000 francs. Ya lendi na mardi alie. Alie ango. Siko 1,000 francs wana ya mercredi nda ye na ngone eglise alongoli 100 francs. Ayeko pesa. El pastel azo senga nana ko pesa dim ayeka na 100 francs wana. Me ya lendi na mardi. Alia kiango. Mardi alia kiango. 100 francs alia kiango. Yes. Ya mercredi nda lobi na ye na dim. Amen. Yoka. Mutu sokyo pesi ndambu ya dim. Na oya pesite bino nyoso moza elongo. Moza ndenge moko. Ya solo. Okay natuna. Soki mobali asali kindumba na mwasi moko. Mususu asali kindumba na 10 personnes. Nana leki. Nana leki. Libanda balobi wasa ndenge moko. Bon bangonyo soba nini? Bandumba. Mwana ya Nzambe, principe ya dim efe vanda na kati ya vina yo. Amen. Ki atoza na kati ya eglise te. Yes. Na kati ya portemon na yo, sala na poche moko ki ata mutu apesi yo 1,000 francs. Alobi kendo somba koka. Longola 100 francs wana. Lukaka poche moko na kati ya portemon na yo. Yes. Lobaka poche o yeza ya Nzambe ya mugisha. Ya dim. Okoti si angoti ango kuna. Yes. Okangi. Olobi kuna nakota ga er na zo kenda eglise. Oye tikali we suffer lia. Amen. Mwana Nzambe. Mbongo nyoso zo mona ya mokili ezalaka mbongo ya kobeba. Ya kobeba. Na peso example. Ndakisa. Na santine na lingina kaba $200 lelo. Amen. Nana kozwango. Nga yeye. Okozwango. Amen. C'est vrai. Amen. Lukilanga 200 francs. $200. Na santine ken ifona kaba $200. Na kaba yango. Nana zana $200. Nana zana 200. Pasha. Pasha. Yelanga yaka koto. Yelanga 200. Kima. Kima mbango yelanga mbongo wana. Yelanga. Nana kozwa 200 wana. Nana kozwa 200. Ya boy. Na santile fona kaba. Ah, na rubi $200. $200. Nana zana. Ah, 200 kombie. 200. Kombie? 200. Nana kozwa ngo. Nana kozwa. Yo kozwa ngo. Yaka totala soko zwa. Yaka totala soko zwa ngo. Yaka landaka. Yaka nana totala. Esko kozwa ngo. Esko kozwa 200 oyo. Telema. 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 Kozwa yango efolongola bilamba nyoso. Bilamba olongole otikale. Soko olongole bilamba na opesa ye. Olongole otikale. Otika ye. Otika ye. Shh. Etali yo. Yalo be fazwa $200. Yo zozwa $200. Hey. Hey.
Ah. Total and then go suck it. Aïe, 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 concentré. Nazotea. Amen. Nalinga ki asale loko ya mabe. Pozwa nini? Mbongo. Pozwa nini? Mbongo. Yoka, mutu azoluka ko boma yo. Soki ala kisi ba bomi mbongo. Ini minute yo ba bomi yo. Omona justice. Soki ka nalinga tana ko seloli kambo na komema nini? Mbongo. Soki kaba moni mbongo. Justice malamoke sali nini? Échanger. Pombongo eza ya kosala nini? Ya kopeba. Mbongo nyoso bona kana mokili. Yes. Eza mbongo ya kopeba. Ya kopeba. Oboni ndenge na lobi $200 tala ndenge akusuki. Soki na boyaki, mubala lingati kala mutakala. Akiko sale loko ya mabeli bozo ya batu pwazwa nini? Mbongo. Po eza ya kosala nini? Ya kopeba. Nazopesa exemple za lakimia. Ezanda kisa. Yoka yoko koza loza tamboli tamboli mutafuti mutu ya taxi apesi ya $100 atuta yona nzela. Ayambi mbongo wana. Hey. Ayena mutu ka rrrr pow mama kufi. Nine sale ya kufa. Mbongo. Po mbongo. Ezalaka poison. Amen. Kindoki ya liboso na fi. Ezambo. Mbongo. Et loke bom esala ki ba bom père na biso ya mboka na koloba kombote ezala ki nini mbongo kusaka na mbongo te mbongo yes. Na kati ya mbongo nyoso ezala poison poison na ko pesa mutu mbongo akeya lobi a changer maloba pona nini na mbongo mbongo omona ke na mona kiete me amona eh mama era eh, oh na mona kite tala fokosa la kana ye okay na eti tribunal balakisi mbongo a changer maloba avoka na yo yes. Avocat na yomoko change maloba. Siko mwana ya Nzambe. Yeba ke kimya kimya. Batela kimya kolobelo kote. Oya solo ba na eglise ndo kote. Kolobate. Te. Muzala kandenge nini? Mbongo nyoso na mokili eza ya kobeba. Amen. Eza ya kobeba. Amen. Mbongo nyoso na mokili eza malamu te. Yes. Mbongo monaka eza poison. Amen. Eza mbongo mususu ko simba na maboko. Soko salele yango sako pesa dimwe bomio. E baby. Leloba okultistu bazo tambula na mambongo. O eza ako beba. Yes. Me piso toko simba, ui toko simba. Amen. Me poto sale la mbongo wana. Esa la biso malamu. Esa la biso mabete. To peto laka yango. Amen. Omoni nenga na pesi ye dimu. Mbongo wana ilinga kie longo la bilamba atika la mutakala. Yes. Soki alie yango sako longo la dimu. Eh. Nazo episode ya solo ki. Mbongo wane kolandela ye ti bilambe longoli. Kina longoli bilamba. Po mbongo azui eza kolongo la nini? Bilamba. Siko po apeto la yango ifuwa longo la $20. Yes. Avali yango alongo la nini? $20. Alopina peto limbongo yo. Yes. Elinga ke longo la bilamba na nga natika la mutakala. Yes. Elongo la nga lisusute. Na peto li yango na pesidi. Yes. Oye tikali na kosale la ango. Amen. Vete maboko makasi na milolo. Yes. Zambe ayepi singa butu. Alobi souffrance nyoso zomona na Kinshasa. Batu bazota la gouverneur bakanisi lisungi na bakwesa uta na gouvernement. Eko ute po ya gouvernement te. Yes. Si bakolongola miso na bango kuna. Batalinga Yahwe ya Ibrahim. Yes. Isaac na Jacob. Na Jacob. Bakoti na principe ya dim. Dim. Baba ndiko respecte dim na bango 100%. Ebele movandi yao. Eh. Ou respecte ka dimu na yo 10%. 10%. 100%. Mwana ya Nzambe, atava pesi yo 500 francs. Nana zana 1000 francs. Ozana 1000 francs. Pesa 1000 francs. Tala 1000 francs. Oh, combien?
1000 francs. Ah, docteur Brian. En tout cas, tellement. Na senti, na opes exemple. Na pambolo na 1000 francs salané né. Oh, ça. Ome la coca. Akoloba, merci. Merci. Et ça combien? 1000 francs. Mais epanaye, et un bon goûter. Yes. Au complet, on a zolo. Et koki ka me jamais ko sombra ata essence na hamer naye. Mais ya ko yebate pour nani na pese 1000 francs. Et koki ko za les a connexion na boto l'étoile naye. Yes. Nandoki. Parce ko eri ya ko za 1000 francs oyo. Et loko ya liboso ndenge koi na maboko naye. Dimu ya nani? Ya Nzambe. Ata ezamuke. Longola 100 francs. Luka poche moko ozana portemo. Ok, la kisanga portemo. Okoti na portemo na yoko toyo. Olobi oya mike mike. Na bomba ga na poche kotoyo. Ozui. Otie 100 francs. 900 francs. Soko lingo kaba. Loba mwana kendo sala nini. Ome la koka. Soit osomba madesu. Soit osomba kwanga. Olia. Komeka kosale la mbongo te. Soko longoli dimu te. Amen. Ateza ya muke zamba bandaga na biloko ya mike mike. Tika koloba o mokolo na kozwa salaire ndena kolongola dimu rien. Omoni soki ba na teki lupango wana ndena kolongola dimu rien mwana nanga yoka. Dimu eza Kristo Yesu mobimba. Amen. Et nous sommes dîmes. Na bandine eloko ya muke 50 francs, 100 francs. On so connecté na alliance. Pour nzamba bate la bozwina yo. Zambe amatsavina yo. Yes. Zambe abundela yo. Nenga bundela ka Abraham. Bando kebele bazo profite. Bako te la vie na biso. Babo to la biso ma pamboli. Pona nini. Tuzo respecte dîmes. Kersol. Eza la toza pasteur. Olia ka dîmes ya nzambe. Okukufa mbo. Na bandina combien? 1000 francs. 50 francs. Na kiditi na 200 francs. Na kiditi na 100 francs. Ezala mwana wana upota ataza pepe ili bakupesa ka 200 francs. Akenda kosomba benye. Yebisa mwana na bumwana longona dimu ya zambe. Amen. Akola aso comprendre l'alliance ya dimu. Yes. Alléluia. Amen. Zamba koma kan zamba ya Ibrahim, asota komi zamba ya Isaac, asota komi zamba ya Jacob. Po bazala ki na ba principe. Amen. El bazo sala ba principe, zamba zo sota ute ya papa ke ya mwana. A sota ute pa mwana ake ya mwana msusu. Ba génération à génération. À génération. Li pamboli o ekata na gate e fesa na principe. Amen. On les laisse à samedi, église à la gâte. Mais n'en est pas 10 dollars. Oh, tu canal les hango. Oh, on a causé à dimanche, on a dit à copesa. Non! Au bébé ici. Au bébé ici. Les lots de monde passent dans Moka. Mais Moka est ton dit diamant. Mboka est ton dit essence. Mboka est un abanzete. Mboka est trop riche. Mais t'as la bateau à vendre à Mboka. Bato zanga na kwanga ya kulia. Osomona ba politisye. Bango basale la gamakisi. Eske ba politisye na makisi na bango. Bale kinzambe na biso makasi. Eloko te. Oyebi pona nini leba so renye. Eza. Biso toza ba rebel. Epo ya nzambe na biso. Ya solo. Nigeria lelo na rêve est comme numéro 1 pour église ya Nigeria et comprendre principe ya dim. Ya dim. Onga na kopesa dim okolo na koteka lupango mokolo nini? Oteka lupango wana. Soki olingilo ongola dim olongola na mambongo moko ya minene minene 100 dollars wana. Aha. Nzamba monaka na 100 francs. Amen. Al yoka. Soki oza fidèle na ya mikete, nana kopesa ya minene. Bible ya Bible. Soki oza fidèle na ya mike mikete, nana kopesa ya munene.
Ce que $1,000 Ce que $1,000 ndoko pesa. Kokama. Mwana nzambe, kolala nzala, eza resulta ya kopesa dimte. Maladi wana zo mwana na vina yo. Soko yeba ki principe ya dim, swati ba koko na yeba yeba ki principe wana. Babandi ko sale la yango. Soko yo vina yo, eza na pasite. Bene vina yo eza nenga mosusu. Chaque occultiste, ba pesa ge principe, que chaque mois, il faut yela biso mwana. Soko to site, Eza bon goté? Eza bon. Tous les mois, il faut le kamakila. Apes. Mais si quoi bana en zambe, et le zombie se bango, zamba lobi principe, yakotombo la yo, kobate la yo, eza dim, miyibi ba pasteur. Aïe. Miyibi ba pasteur. Lia, au lié ango, okofuta dim na hôpital, fois 10. Problème ezate, lié ango. Zela elle paralysée ko côté la yo. Oyé l'église a pas très ngisha. Sambe la bonanga. Ele ka wapi? Olia ba dim panda bu mwana. Na mokolo yoka ko lia dimute oboyaka. Otia tembe. Mais si ko yo zo lia dim, ozo ke ko kende pa nana pambola yo. Na sima ya ko yoka matea oyo lelu. Osungi na ndako. Obwaki yango. Mwana nzambe yebake ovote ko tika kayote. Ebele mozawa motosaka dimte. Ebele tozawa to pesaka yandam. Mutu moka betelanga li sola lobi ezana mbongo moko autorité akoyela yo mbongo wana ko simba ngote na moni yango na vision po mbongo wana ekosela ke onksue longwa. No lobi mwana na ngana kolia yango. Nakolia. Eh. Nakosala nini? Nakolia yango. Ata baby si yango. Hey. Na nakozwa yango na longoli dim na petoli yango lisusu. Amen. Oyebi mbongo wano simbaka. Mususu eutaka na mandaku ya banganga. Ya banganga. Eza na circulation. Yes. Ezo tambula na circulation. Simba yango longola dim to mona. Okoti si yango na business. Siltu manyo mba, bamboka oyo, mbongo oyo, yaba nini yaba, yaba baba nani oyo, ba pesa kaya manyongo wana, ba kredi. Ba finka. Tu bank. Bank eza na, bazana bitumbe lo moko likolo ya bank. Yes. Ava ba pesa ba kredi, hey. Bazwaga mbongo wana, ba koti si yango na bitumbe lo ya bitumbe lo na bango. Balobi, mutu nyosa kozwa mbongo oyo, ako kwa kofuta te, lupango na yetozwa. Hey. Oyo soko okoki kofuta te bango ba profite. Hey. Soko okoki kozwa mbongo ya kredi, deja ba saleli misala mabe, po okoka kofuta te, olongoli ni dimu te, opetoli yango te, okoki okotisi yango na ya yo wana ya muke. Hey. Deja kuna ba travee mbongo wana, mapango ekenda te. Ekenda. Mamitu kekenda te. Ekenda. Omituna. Mbongo zala ke bele mendenge nini? Oyeba nini diabla tena mbongo? Eske yo yeba kango? Ria. Mubala lingaka longola bilambate? Eh, bilambate. Alingaka longola te? Alingaka longola. Natuni alingaka longola te? Alingaka longola. Hey. Hey. Mutamoni 200 francs bandi, eh? $200. Boso ya batu. Pour vivre à mon amour, il n'y a qu'à mon poison à l'ébendi et le longola et longola. Jambongo de ça. Oye binze te wane zarakina jardin d'Aden. D'Aden. Jardin d'Aden. Et zaraki dim. Nzamba lobi moria nyoso, mais on zete mosimbate. Mais moi, si elle a poussé une Bible, elle a dit que c'était un peu comme ça. Elle a dit que c'était un peu comme ça. Nous sommes même en église. Ah, tayomoko. Moi, si on a dit que c'était un peu comme ça. Mboma. Azotala mboma. Nzamba lobi toli ate. Mboma kitoka. Amekia salini ni ale. Mwana nzambe elo zoli ya dimu ya nzambe uyebi keza dimu. Ezalaka kitoko. Mafuta oyo paste ndali ngali aye moko. Ba paste na boba ya miyibi. Osili siko lia. Omemili pe Adam. Adam. Mugisha iba kabiso. Ale. Yo pesa la nini. Lia dimu. Meyo yo kakiko lia te. Yo po lobi. Yo po lia. Okufite. Bisonyo soto sa tolia. Elo zolia. Liwezo kota.
ekoki kozala physiquement te mais koki kozala liwa oyo kolongolo na vie ya moki koka moi yo kamena bango lelo awa wana meno zope sanane amen longwa kuna meno wana na boya ngo amen ya bien mama yokanga soko pesa gadi mute mbanda kokotela yazu mupali esili lobake naza prophète te mm. Mais mama pesa gadi mato koteliye azam mama mwana elaka kotelaye okomba kuno kozwa malade moko nzote kopola yo moko kokima mbali ai metala ba oyo bazotombola maboko nzambe kanisa kanisa nini oliaka dim tu soko pesa ko pesa kaya mercredi na dimanche esuki kawana yona oya pesa gate moza ndenge moko passe o tuzomona na kin iza pot batu e bele paso lia na dim dim ai esolo Ozole ka victoire ezo simbate oke ikotoyo ezo simbate ozwi mwa 10 dollars au lieu d'un banda na 10 dollars soki nzamba sungi yo mwana nzambe ozwi ka 10 dollars banda kawana loba 10 dollars oyo mwana liango ezate nzambe yo ndo pesi nga makasi nazwa 10 dollars oyo 1000 francs olongoli tiango mposh moko ozala na porte mo zala na sac bisiko tiaga ya nzambe olobi ona ko dame yango na pesa ki bino example ezana ba meli masanga penza soki ba fongoli ve azui mama sangatie na ve asali boy hein aningisi aningisi abwaki na semuke azolo ba banzambe mozo a côté na bino oyetikali na petoli yango malamoka asali nini ali soko ba koko na bino ba yebi ko pesa team ya masange pa ya mademo yo ya nzambo lingo pesa te pourquoi omuna batu balokio mise kufi ha pop malamoko mundu mzuri eh mbasu eh muta pesa kadimu tia mbasu na zera esko komona yi Mwana iwapi azana maboko ya nzambe ya mukisha atolukie na butoko mwana yete akota na alliance akota na alliance yoka ezala ta mtu akota ke eglise te lokola kofi olomidia pesi dim nzamba ko batela amen o dim eza principe eh eza mobeko oyebike mtu soka pesi dim alobi na longoli dim mala moka yambi yesu amen okay dim eza initiation ya bozui dimeza initiation ya bozui ya nzambe yao elozo pesa ozo zwa vina yo o initia yango okoti na bozui ya Ibrahim Abraham Isaac Isaac na Jacob na Jacob soko bo initiation wa nozalibana amen Abraham akeipi tumba esana batu moko bateya kabalobi no dim esama kambo ya testament ya kala eh verset o totangi Eza testament akala pe loi nanu basali yangote. Amen. They are not made the law. Avant loi et salama. Abraham abandaki ko pesa dimu na epa ya Melchizedek. Hey. Oya zalaki ntoma babenge nganga. Nganga nzambe. Ata Ibrahim azalaki na promise ya ko pambura mokili mobimba. Nzamba salaki na periodi na ye. Ye pe ame madimu epa ya nganga. Nganga nzambe. Nganga nzambe nayo azanani matuna umone ngo vaninye baraka tuna vase nganga nzambe nayo azanani nganga nzambe nayo azanani loba kombo naye loba kombo naye baraka mogisha o nabimili banda ko tumulinginga tena moni toke ko na tudi batu alibanda nganga nzambe nayo azanani baraka mugisha na tuni o nganga nzambe nayo azanani nganga nzambe nayo azanani o asolo babongo poto yela ba dim lia lia problem ezate lia problem ezate lia me erozo lia kobosa na maloba nangate amen Eza la nganga nzambe na yo zomona. Ye pasa na nganga nzambe na ye bisika me maganini. Dim na ye. Oh. Yo ero zomona yo lata ma vesi loko la sapere. Na pesa ka dim na nga. Pa ya nganga nzambe na nga. Penga na pena sana nganga nzambe. Pesa nga meni ya mulaidi. Amen. Yes. Hallelujah. Esika nzamba za. Yoka, akozwa charge na yo. Mama, alobi ayaki awa na parlema na ba probleme bele.
Mais ba problème ayaki amon déjà nzamba komokota yango. Aumela ki abi réponse zo umela bondenge nini mais alembaki te akono kota chaudière pe akomager moko kokombola ao. Alléluia. Kolala wa kokombola ao. Nde mukolo moko papa lobi bana na bino nyonso bakotanga. Ato zana makokite nzamba kotinda mutu moko azona charge. E mama moni yango. Abi mwana na ye moko asilisi azui diplôme mais moya kotanga université za la kite parce que mama za na makokite papa zate ça fait 15 ans ye moko atikana na bana. Siko na kosala ndenge nini. Alléluia. Diplôme ngongo ya miracle ka nzambe a parlement c'est nda sala ki diplôme ya. Siko bi nzambe yo permettre diplôme tika eto permettre pe mwana sa nini atanga université. A comprendre te mundela ngoso ka uta wapi. Alléluia. Ah, zolo ba mundela bige nga moko na zui charge na yo tio kosisa ba classe na yo. Azu ya koti mwana na Yesu gombe. Oye bika mwate. Betela Yesu moko makasi o nzamba sali po na mama. Alléluia. Papa lobi atala papa na TVT ayoka na radio te pena na mona eti. Poye a mona même pas na TV. Mais témoignage na ye ya makasi zole ki na ye. Ezabui alala ki na pongi aye komona bazolo bana ye ke eglise yo il faut ke ndebiska lobi ko noza eze pa motoyo na kati ya pongi amoni image a papa so yo kalita toli alobi azo témoigner tango alinga ka aya ayoka ke zakane loko e kalaka ye po akoma awa siko eloko nini salemi lelo lobi na so bima na decision na ke ne pina otala abina adresse makambuto asu na pongi siko tango abina okende na confirmé pene longio na mona ki na butu soki yako ne akomia siko témoignage otato la lobi a okumi sanzambe po elongio a mona ki yango ane vandi wana a beta ta maboko na bololo yako andimi kendenga moni elongi wana asalika lokola mwasi wa simba ke lamba ya Yesu nyoso ya Yesu ali nini esi beta maboko na bololo po na yango. Alléluia. Nyon salobaka. Oye ba yebaka mosakoli soka lobi pe o saye nini. Mama azo témoigner onzambe alobela kiye na nzela ya Toma Baraka Mugisha. Abi mukolo moko apote azo prophétiser awa. Abi ezana ba musu bazao okobano salata na enter. Ono salata tina ba place ubanga kawana nzamba okoti sayo. Mama ndimaki maloba wana. Pe apote a prophétiser kabike mamutu moko za awa nazo mona vuma ba engagé yende sika wana. Mama na bilelo profession et latin zoto pona ye. Ndenga zabo e sa fait déjà un mois en entier azo travail. Sa medio déjà ba ofute salaire olobate. Pono kito senga. Betela Yesu moko makasi. Betela Yesu. Hallelujah. Loba amen a bien. Nde komo bali azota tola alobi boy asala ka place moko asa convoyeur sko asaka na chauffeur mo batambola na ye ce chauffeur wana na erreur kana kati ya musala ani ataki kuna mabe ake atuti mwa kana ku moko za kawana ya chef na bango mbala moko ye kutwa za akite akene ka ko signe mais liste na bakombo ebimike na ye na chauffeur atuta ki balongwe musala. So a souffri ne loko wana. A koti awa a eko kuta na matea ya victoire. A sou po frande na yepe a pesi. A lobi a so kamwa po a yeka a semenu. Be a so kamwa a koti mekredi. Jeudi. Kokoma vendredi ya musikate ya lobi. A sou apel na musala. Babine yon to monyon dire yo sala ke lokote. Te yo songa na yo, ha? Ya, ah, beta maboko na mololo. Oye, longa te. Alleluia. Amen. Nde kopa eko temwane nzambe, na ba temwane jina ye. Alleluia. Alobi, mateya moko, papa teya ka awa, ke, bendikso ya nzambe ko deborde. Nana ebi ango le susu. Si débordement. Alléluia. Bako tia yko banda ko sopane, yko banda ko sopana. Papa zwa kabe exemple, yaba saki, ba tiba saki na panye yao. Alléluia.
yepe akanga profesi wana. Abimemi bilamba okotonda nango. Basaki okotonda nango. Ndekalobi yepe wanyomo nango. Yomo kozomo nati. Bilamba. Basaki. Ezo ya kako ya. Yamibale. Aleluya. Yamibale alobi boye. Alobi depi abanda kosala musala kupangusa kukombo lao. Musala kutu kuna isika bando kosala sundola angwa. Sundola kutu na mbongo na ipa papa wana. Mekaka tanga bandi kosala musala. Bawandi kubenga yo. O zonga kotoe. Koto musala ya katina vili bazo benga. Abini na kosala nanute. Na ulu kaisika mbongo ya. Abiti kaya tenzambi wana saleli ye. Yangwa akumisa ye na onza masali. Oye longa te. Betale sobo kwa makasi. Aleluya. Aloba mena bia. Eh? Ndeko mwasi azota tola. Alobi boye. Asala ki defense. Asala ki mokolo alobi. Me yoke loko esalami. Esala ki na de dokima. Soko sana ngote. Mwayo sala defense. Bato batanga bazalia. Ezana moko babenga kango preuve de paiement. Elaksaka ke soki mwana afuta ki mineur val na ye bien. Eza pe na moko babenga ka accès à la défense. Donc elaksaka pe ke yango de pesio accès po sala nini? Siko o mi bale wana sozana ngote atana magie o sala. Siko mwana mwasi akomi bisika wana par la foi. Siko amoni ba okale moya leka. Alobi abeti mwa tourna sima azui photo a papa akoti si awa. Alobi oh photo oyo yangonde preuve de paiement nanga na accès de la défense nanga. Akoti si ango wana. Tango akoti si photo ya daddy. Yoka, yoka nzambi. Ake pa directeur na ye. Abani ko explique abi papa directeur. Ngana sala mikanda wana te. Mende na ye awa, ipona sala defense. Mena zo komprende te na ko sala ndenge ye. Yoka directeur, kana mokuse, a ABC boy. Kende, loba ngam na tindi yo. Bale ki sayo, o sala defense. Esilite, ako mikuna alobi directeur a tindi nga ba kotisi ye. Parce que azala ki na accès à la défense photo a dadi yao. Siko tango ako mi wana. A comprendre te ba question ba tunie atanga ki angote mais aso yo ka ba réponse na mutu esoya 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 pe défense na ele ki na kimia nyoso d'ailleurs tato la zamboyo zamboya pe si accès à la défense beta maboko na bololo soko dibi. Alléluia. Amen. Mama alobi ayaki awa na parlement na ba problème. Mais na kata ba problème azalaki nango nyo samoni nzambe deja sali. Yali boso azalaki na azoluka azana garantie na maboko azoluka ndako ndako emona na gate. Atamboli, atamboli ndako ezomona tie na mbongo na maboko. Aye awa na parlement ayoki pe mosai na nzambe apote baraka mogisha zote ya alobi no. Zwa oza nango yaka opesa nzamba kufungula makamu nawe. Ye babi, ah, nazana mbongo wate, minazaka na garanti. Aweki apota lubiki no, atoza nango te defisa. Aleluya. Ye babi, ah, sava, nadefa. Alongoli kaka na mbongo garanti wana $10. Aye apesi, basaleli ye priye. Si mako salele priye, na butu alali aloti amuni musai na nzambe. Na kata ndoto, azo pesa mwana ya koko na yembote. Tanga sutuki boye amoni ndoto. Asutuki zaki na ndoto. Ndena tongo abimi ake de marchandaku. Ake koza lopangu. Ya bien. Lopangu ango mobimba. Ye moko. Eloko aniboso angwana. Akumisi nzame. Ya mibale. Azalaki na mwana na epe mususu. Na ngola. Mwana na ye wana. Soka bengiye akate la ke telefone. Baso la gabiente. Me tepua pesa ofrande wana mwana koma kubenge ye moko. Ato zonu ba mwana yaki deja. Ayibisi mama na ye na uti angula na gina fungula chance ya Luanda au. Aleluya. Ya misato. Kaka tango asali ofrande wana. O baza gana poto kuna na Luanda bengiye. Abi mama tala na tindeli osa yango. Zona no yango. Abi nzamba zali awa. Tika tato la nzambe. O ya saleliye. Betela Yesu maboko makasi.
Alléluia. Alléluia. Mama otatola alobi boye na bitambola tambola vagabonda sa beglise akoya na pouli eglise moko bakoya kawanati. Akota bisika bakotaka apesinga kombo menga la kotanga te. Sikoyo eglise wana no mo bo comprendre beglise ango ha. Ezapna beglise te bisika mo boya ba temple moko boye. So yende ko mwasi oyo abanda okota kuna. So kuna so koti po ba confirmer ou ba pe so livre na bango otanga po ko mabam ko so bambongo il faut opesa $85 ya ba koti so na liste na bango so yepe mbongo ane bande ko monana siko a comprendre te alalin ake wenze kote koteka amoni ba evangeliste na biso ba sote nzamba mugisha yepa yo kabi nzamba mugisha. Si ça a un miracle, ça a un miracle. Oui, je comprends ce que c'est. Son esprit na ye et sali lokola et songi na bisika kenda kawana. Mbala mo pe bande kwana ba sale liye prière. Yo ke loko salami. Lobi nango, ayeko kende na ba temple wana bisika ba kotak. Akomi na porte, baibi se yo kotate. Poto mone le momoro ya bisote. Awa mwa yo kota, isate. Parce que tu as déjà marqué par l'évangéliste. Son écho est à Kamwe. Son aïeux sont en Akabi. Oh, mais penga n'inga pour la n'inga na kota ka déjà. C'est que Moutouana ba kote ya biso na wenze. A makasi ko le kabango. Siko azu siko yo. Adresse ma pesa ki e. Nende kwa ye kokoma. Alobi akoma ki aka lobi. Kokoma ne lobi. Ezaki na prière ba mama. Mais aye okuta mama moko ya faya zote ya. Yoka, mama wana asengi ofrande, ne kwa yen ofrande moko apesi. Tango apesi ofrande, asongi nabutu amoni ndoto. Bazo lakisa ye, ke apesi mkongo bisika oyake ndakawana. Baba ndio taliseke, bisika yoko oke depo makambuno nyoso fuku ngwama. Zela malamu yangoyu. O wane za zela mabe, koke delisusu lu. Ne de quoi écouter tout l'ensemble à fond goli ebisu. Et ce combat est là hier sur ma bon côté. Alléluia. Amen. Ne comment pas l'ipé aille qu'au comi s'ensemble. Alors bien ça soda hier outa na côté à Goma ayaki awa pour na kotanga kuri ya chauffeur awa na base logistique. Alléluia. Abi depa banda salaire na epe bakangi bakomo olia ngo batu ba olia ayebi bangote ye koto yo me salaire azwakate me ayeko fungola na tongo ya lendi afungoli television. Alleluia. Tanga afungoli television ayo kutana na mbala moko na emission na biso o papa zotea ndenge miracle salami yepe mbala moko andimika na television moma ya prière assembly tango assembly ekomi kaka tongo na ngo esili abimi akomi quelque part aoki telephone sonne ya koza mbongo nayo tango pakei bafutie na ba onyoso ba retan nyoso azwe yango abi na kovanda pe boete lokwa na kenda na nte nga moko na kene na kene kotato la nzambe na we asalelinga na nzela television petela Yesu maboko makasi. Alleluia. Alléluia. Est-ce que vous avez des choses? Nanya ebi. Tala, ndeko yo ayaki azaki na problème à Bukana ki mukongo. Ezalaki mokolo mercredi. Vendredi? Mercredi. Azaki na problème à Bukana mukongo. Ba ye na ye ya komema ba koti na ye na kati. Mais tant que moto na nzambe l'homme de miracle azoteya na moni asui lisakoli a komiti bisika bazalaki abande ko bonde na juste pona bato nyoso bazaki na kati ya chaudière mais moto akota ki mukongo ko bukana bazo mema ye pendant une année na ndambu ye yo azaya ko telema beta maboko na mololoko oye longa te bete la Yesu maboko pona témoignage. Alléluia. Amen, amen. Mama aye alobi ye abandaki na chango.
Webeke bata chango bazai bele awa. Bato bele babongo limote mapena chango wana. Mama labi ya bandagi na chango. Meloko esaleke ya tika la tile lo ayakawa. Abia bandako oka nzoto neka kaba kilo. Ba kilo nte mutuma mimaka mikumba. Me depoa ya ki premier jukaka. Tango musanza mabonde la ki yepa bambana. Ko bambana bambana ki ko lamu kalamu ki kilo ekena. Ayoka nzote koma pepele. Doki o abandako yoka yoka ango sute. Mwana na epe baeko kuta na nabi tumba moko ya babandi. Me yelo kola bandako sambela awa. Set person babimela mwana ye. Me basala mwane mabete. Mwana abimaki enzamba batela kie. Nde mama yeko kumisa nzambe oyo azo sale la ye na kacha parlema selese. Bete la yeso mboko makasi. Hallelujah. Papa azo tato la alobi boyi. Asana problème ya, asaki na problème ya prostate. Ezwi ta ebele. Et ça, la douleur m'a cassé tout ce qui mais tant que mon ensemble a sauté, à moni, papa lobi, chama il y a TV. Papa, je suis maï, à tchè na kondima. Tant que tchè, papa lobi, mela. Papa, tant que tchè, mela maï, papa, il y a mon quoi tout là. Alobi, a senti prostate et limoué. Dans n'engue sa boye, a sa nangote. A luki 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 ango eso mon anate. Alors, na zelata moi de chouta moussou se kozonga. Mais à comprendre que a songi normal, bete la yesu maboko pou na yango. Zambo ya son limou sa ma prostate.